Bakomisa mpe warrior. Naza grand warrior, naza grand warrior, naza grand warrior. Nandimi yango sikoyo. Mpo na motema malamu na ngai, babenga warrior, na oboya yango te. Naza sikoyo, botyaka sikoyo grand warrior ya makasi, ya mokolo mpenza. Ferre aza ennemi na nga te. Ferre, c'est mon frère. Ngai eloko na s'intéressaka su na Ferre mingi te mpo na makambo ya bamanquement ya respect, nasepela nango te. Fally n'est pas orgueilleux. Fally, eloko oyo ekomaki kopesa ye kanda, kovanda kimia, bato bazotraite lokola yuma. Soki aza Fally lelo, c'est Koffi. Ozo comprendre? Babiloko wana tobosana yango te. Soki oza Ferre lelo, c'est Wera. Okoki kofinga ye te. Babiloko naka contre ye yango wana. Ah bon, joyeux anniversaire, mon frère Ferre Gola. Jésus de nuance. Joyeux anniversaire. Il y a rien, c'est mon frère. Ezaka mpona alobaki mwa vérité moko boye, bato bapandi sango pompo afingi Ferre. Comment bino déjà bwa mikolo bongo bosangani mpona osala eloko mo, mais on dirait kaka epesa te, boyokana? Ben, soki bosangani, boza mikolo, ata kutu bana mike, soki bosangani, soki eloko moko ezodérange, il faut botika yango kaka mpo eloko yango ebeba, ekufa. Ayo nga Hélène Malila ya Jean-Claude Njili, bolingo oyo ya suka te o, bolingo yanga na yo ya kosamba te o. Olingi nga mingi, ngai mpe nalova yo fort, kasi nakosenga no seloko moko: oyeba bolingo na biso ezali nzela oyo molai. Ase corrige, alobi ke non, nasalaki mabe, nabungaki nzela, namonaki awa, namona kuna. Aozonga, la porte est ouverte. Andeko na biso, mais mpo kaka atambolaki mabe, mpo toboyi toperdre eloko oyo, ese kosepela eloko ekufa. C'est ça le problème. Problème na biso ezalaki kaka yango, mosusu te. Ke totambola na ndenge elongo bani, moto abungi, totie ye mopanzi. C'est comme ça. Même nga, soki nabungi, batie nga mopanzi. Jubelesa garçon suisse Merisindani Dani Lasconi Mobutu oyebisa na Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo Peya, oyebisa, oyebisa Onete Elekue, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Chico yosala yo oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Voilà, merci na batutu baotala biso partout dans le monde à travers Concept TV. Merci na confiance kopesa biso. Et surtout bobosanaka te kosabonaka massivement, bopartageaka bavideo, bacommentaire na bino esalaka biso toujours bien. Alex Ngandu, mwana Moluba, le Benjamin de la presse, mwana bamama, autrement dit mwana Nzambe. Naza toujours wana mpona kosala bino mosala. Un grand merci na chef Fenek Mokonzi aza na nsima bilili. Merci infiniment na mama fi, mama Masolo ya papa Audace Milandu. Mon vieux Patrick Trifazé, courant ya Chine, big dédicace. Un grand merci à toi, les jeunes boss, le fils du pays, Apa Chamou, et moi, na maman Linda, l'ingénieur Dominique Kialanda, depuis Luanda, azotala biso, Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, moto moko bien, toujours à la recherche du trésor, big dédicace, parce que je pense, l'introduction à l'attaque, vous avez vite compris que je suis avec Pompon Miyake, il y a invité nanga, tosolola na ye, masolo ya bana viva, toyeba évolution ya acoustique ekomi na niveau nini, et puis pourquoi pas tosolola mpe masolo ya single no eza déjà disponible na baplateforme to ya téléchargement, na baactualité oyo eza na milieu ya musique et surtout ya baartiste tout en général. Chef Fenak Mokonzi fongolanga na son invité Pompon Miyake, bonjour. Bonjour, comment ça va? Ouais, ça va, santé. Ouais, nga mpe naza bien. Voilà, 2023 déjà tozwi lisusu évolution ya single eza déjà na marché, ekendeni? Ouais, évolution eza bien. Soki okoti na YouTube, obeti, okomona yango ezokende yango déjà bien, eza bien. Sauf kaka awa na Kinshasa, vraiment nazwi temps kosalela yango mpenza promotion mingimingi te, mpo makambo ya bana viva esi ekangi biso quoi. Ah, donc tozo préparer live acoustique wana, déjà toza na studio. Na mois de mars nde toprometaki bino, ezobima. Donc bientôt boza nango. Voilà, tofanda na masolo ya single. Olobi évolution nango déjà ezoke bien, malgré osali vraiment promotion te. Lo Olobi déjà makambo bana Viva nde ezobloquer yo, mais en même temps na aza mwana na yo, pourquoi pas kotiango mpe mwa coup de pouce, bien que bowa na ngambo ya bana Viva lisusu? Non, c'est beau, coup de pouce ezali, mais sauf que les moyens awa na Kinshasa oyo ekóma na bachaîne tout wana, so okei, basalelaka su biso baartiste te, biso kaka nde tosalela bango. Ekóma mpo batya, il faut kaka boye, il faut kaka boye. Babosanaka, tosalaka nde échange, parce que so ozangi mpe baimage ya kotya tele na yo mpe kotalama mpe bien te. Oh, oh, pourtant nzembo lokola wana, single oyo nabeta wana, oyo nayembela tonton na ngai Giclo Njili, motema ya Hélène Malila na Paris, eza nzembo kitoko, eza nzembo kitoko. Na YouTube bato bazotala mpenza, baotala. Nakoti yo te na banini mpo batombola yango kaka na nini na nga moko, na chaîne na nga moko, mais c'est bon déjà. Alors awa bambongo ebelebele wana eza te. Toza bapère de famille, bacharge eyali, okofuta bantike, okosala boye, kolia ya bana, tu vois un peu ça. Tozala so na baproducteur te, on va faire comment? Oyo aza na motema malamu, amoni kaka oyo akotya coup de pouce na eloko wana, ekosalanga bien mpona koencourager biso baartiste. C'est un peu ça. Voilà, merci beaucoup, Pompon Mieke. Tozwa mwa extrait nango avant to évoluer na masolo. Oyembo, oh. Ayo nga Hélène Malila ya Jean-Claude Njili, bolingo oyo ya suka te o, bolingo yanga na yo ya kosamba te o. Olingi nga mingi, ngai mpe nalova yo fort, kasi nakosenga no seloko moko: oyeba bolingo na biso ezali nzela oyo molai, etondi na banzube. Tokebaka o, noki tokonyata banzube yango e, bolingo ekozwa tetano se e, ah. Voilà, voix toujours, secret ezala nao nini yango ya kogarder toujours voix nde toyekola ode na bachance si kalakala na ti lelo? Garde voix, secret ezala nini? Eza kaka korespecter banorme ya artiste chanteur: beaucoup de repos, tu dors suffisamment et tu manges bien, c'est tout. Bana Viva, na mars déjà olobi tokozwa acoustique, mais apparemment dirait mpe mwa bamésentente ezali na bana Viva kuna. Qu'est-ce qui se passe? Non, mésentente eza su te. Oyo ezalaki esalama, esi esalamaki, esi elekaki nango. On continue le travail. Baproblème eza nango su te. Nde totikali nango, baproblème eza su te. Ah ouais, toza bien. Mwa mopanzi mopanzi? Te, baproblème eza su te. Toza na biso kimia, toza mpenza bien. Parce que déranger vraiment bato ebele, tozwaki mpenza ntango ozwa te vi ke boza mpe na bastudio, bato ebele bazalaki mpe inquiet kotala ke comment bino déjà bwa mikolo bongo bosangani mpona osala eloko mo, mais on dirait kaka epesa te, boyokana. Ben, soki bosangani, boza mikolo, ata kutu bana mike, soki bosangani, soki eloko moko ezodéranger, il faut botika yango kaka mpo eloko yango ebeba, ekufa. Tozwaki décision par rapport moko ya biso bandaki kotambola na ndenge elongobani te, n'est-ce pas? Place tout bozotravailler, faut discipline ezala. Ata ndenge boza na collègue na yo boye, faut boyokani, botambola, et puis nini, transparence ezala. Mais l'heure motu moko alingi kulu dimba, alors on préfère mieux papa tika biso to continuer boulot mpe aza notre frère. Soki lelo ase corriger, alobi ke non, nasalaki mabe, nabungaki nzela, namonaki awa, namona kuna, akozonga, la porte est ouverte, andeko na biso. Mais mpo kaka atambolaki mabe, mpo toboyi toperdre eloko oyo, ese kosepela eloko ekufa. C'est ça le problème. Problème na biso ezalaki kaka yango, mosusu te. Keye totambola na ndenge elongo bani, moto abungi, totie ye mopanzi, c'est comme ça. Même nga, soki nabungi, batie nga mopanzi. Est-ce que tu comprends? Ah oui. Ouais. Mais par rapport à nde botambwisama, tolandaki bobandi olobaki bosalaki contrat ya ba 6 mois, so moninga conduire 6 mois, bomoni si faut kobandela. Mais yango tosali ti sikoyo, moninga oyo abandaki, oyo aza su na biso te, totie ye na mopanzi. Après 6 mois na ye nde abandi bambeba na kati. Nanu mwa bambeba ezalaki nango, mais ezalaki réparable quand même. Mais oyo ekomi sikoyo irréparable, nde tokoka esu te. Yango na azwaki révocation. Mais ningi koloba te kaza ennemi na biso to monguna, ezaki abungaki, abuki mibeko. Mais soki lelo kaka nde nauti koyebisa yo, amikitisi, atala bato te, ayoka soni te, toza bana Nzambe, asengi pardon, le pardon libère. Voilà, merci beaucoup. Le pardon libère. Na mars to date ya kale te, tozelaka mars boko surprendre biso jour acoustique obima. Ouais. Donc ezoya ti koleka mwa bamima mars moke ekobima. Ok, voilà, merci beaucoup, président. Par rapport mpe ya baactualité ka nde na bandako osolola, tomoni collègue na yo mpe olingaka mwa mingi, osoutenaki ye mpe par rapport baconcert na Stade du Marché, Fally Ipupa auti kokangisa photo na Nauti kosola na ye, nauti kosola na ye, oui, il y a pas longtemps nauti kosola na ye une heure du temps. Donc ça fait des années tosola, c'est la donc bambula ebele, première fois tosola ne. Ti abeti ba Stade du Marché. Rien du tout, tosoli kaka lelo. Malgré osala mpe bapromotion na ndenge na Te, wana aza famille. Fally me respecte beaucoup. Fally ye atalaka monene oyo akomi te, aza eza mpona flatter ye te. Aza type mo omoni mutu, Jésus Christ kutu, mwana Nzambe oyo azangaki lisumu, me babaki yo kurusi bongo. Biso banzete akokauka, papa, toboyi te. Moto azangaka mabe, takozala mabe na ye, me bolamu eza mwa ebele. Fally azala mwa malamu. Auti kokanga foto na nani, elingi oloba? Bato ozala na palais ya Champs-Élysées na Emmanuel Macron. Après tomoni ndako nde kuna eza menacé epa bamilitant UDPS. Nayebi te so mo liloba eki ozala. Oh, mais non, aza na ye calme, bamenace ye te. Ndako na ye, ye te, me ndako, parce que ya na Paris. Mais soki ndako na ye, bamenace yango na sens nini? Paraît-il ke ye aki okanga photo na Nga Emmanuel Macron. Nabengi ye na nimero ya kini awa, c'est sûr et c'est ça. Azongi soki ayaki lobi te to ayaki avant-hier te, ayaki lobi, c'est sûr aza déjà mpo nabengi na appel oyo ya normal. Awe tosololi na ye, nazalaki na warrior moko, tozalaki na ye nde abeteli nga masolo, abitala presse boye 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 boye, tosala bien. Bon, ça va, en tout cas benga presse, ngai na bino obenga ye. Yango bakomisaka mpe warrior mango. Naza grand warrior, nandimi yango sikoyo. Ondimi yango sikoyo. Mpo na motema malamu na ngai, babenga warrior na oboya yango te. Naza sikoyo, botyaka sikoyo grand warrior ya Warrior mokolo. makasi ya mokolo mpenza. Warrior mokolo. Bakoyelela place te, Mignon Abraham. Te, tobeli place awa. Mignon, c'est mon petit Mignon wana, mwana na ngai mpenza. Ye baconcert na ngai, asisanga déjà na baconcert mpe aye amati na podium mpe ayembi. Wana gouverneur ya bawarriors. C'est mon petit à moi. Ah. Ouais. Mais en fait dérangeako te nde bato bamonaka ozala mwa trop ya moko Fally ke na ngambu ya frère no Ferre Gola na Est-ce que je suis obligé nalinga bato nyonso ndenge moko? Naza obligé te. Soki esprit na ngai elingi mutu oyo, elingi ye, et puis elingaka mutu pamba te, mpo na basavoir faire et puis na bonté. Ozo comprendre? Fally abeta concert moko na foire na 90, non, na 2008. Nazalaki mosika, navandi mosika na bavie na nga moko boye na bakiosque moko boye wana. Fally abenga nga de loin. Moto asinalaki naza wana, eza masa na nga Apinzau, matériau durable. Bamoleka sisika nzembo wana bi aza andi obenga na micro. Nalongwe kuna mosika na ye, bazelinga mpe na ye na mati na podium. Ndenge asololaki, ndenge alobaki, non, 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 aza mwa malamu kwa. So, nga so namoni bien fait ya mutu, naloba Ferre aza ennemi na nga te. Ferre, c'est mon frère. Ngai eloko na s'intéressaka su na Ferre mingi te mpo na makambo ya bamanquement ya respect, nasepela nango te. Ah bon? Eh, nalobaka yango mpe déjà na émission moko na baémission na bino kaka. Nalobaka nasepela soki koloba makambo na ye te, mpo bamakambo namona nasepela te. Salani. Te, ndenge amankaka Wera, ndenge amanka Kofi. Omoni, nga nakozala alingi mutu te, me nakomanke respect te soki aza mokolo. Surtout nakosala yango te. Nga bato basalanga bamabe ebele, me lelo so na bino banda kobimisa yango na internet, boyina mpe moto abobi te, moto aza ndoki. Me na supportango, nalobango mpe na presse te, bamabenga nakutana nango sikoyo. Telema, nazalaka mwana malamu, nalingaka mpe bato malamu. Ndenge nazoloba, HK Kabasele na Paris, le silence d'or, ya yebi, yabengaka toujours e ya pompo ya boboto lokola leki ya Yesu. Donc c'est un peu ça. Nga soki ozoi nanga problème, en tout cas eza kaka yo nde moto ya mabe. Eza mpasi mpo façon nalingelaka bato, nakokaka moto asala moninga mabe te. C'est un peu ça. Eloko nalingelaka Fally, bonté na ye. Mais pardon président, par rapport à ndenge olobi Ferre manka asala boye, mais bato par contre bato nde batraitaka Fally orgueilleux, prétentieux, impoli, babiloko wana tout. Fally n'est pas orgueilleux. Fally, eloko oyo ekomaki kopesa ye kanda, kovanda kimia, bato bazotraite lokola yuma. Fally alongwa quartier na teka mokolo afinga Kofi, aleki kokumisa grand Mopao, grand poète boye, azokumisa ye toujours. Ata Kofi alobi mabe mpo na ye, mais ye azokumisa kaka. Omoni mwana mayele, c'est la sagesse. Yo kasi biloko mosusu Kofi anza ebanda kotouche te, ebanda kotouche ye, mais atali wana nyonso te, atali nanu bolamu oyo Kofi asala ye, alongoli nanu bamabe. Po soki aza Fally lelo, c'est Kofi. Ozo comprendre? Babiloko wana tobosana yango te. Soki oza Ferre lelo, c'est Wera. Okoki kofinga ye te, babiloko naka contre ye yango wana. Mais soki aza na bonté, nde nalobake Ferre c'est un bon chanteur. Naloba yango sans contre-cœur, sans nini, naloba yango. Mais soki osali mpe mabe, fo tolobaka yango. Soki bato ya mokili balingi bongo te, comprendre, hein? Bato ya mokili balingi koconnaître te, kaka koreconnaître awa na se. Oyebi nde mwana ti papa na ngai yemba wawawawa ami na overdose. Donc c'est un peu ça. Ah oui. Faut tocomprenaka bamakambo. Donc ngai aza nanga mabe na Ferre te. Ferre, c'est mon frère. Net lelo mpe jour anniversaire, no tosouhaite ba joyeux anniversaire. Ya nani? Ya Ferre Gola. Ah bon, joyeux anniversaire mon frère Ferre Gola, Jésus de nuance, joyeux anniversaire. Y a rien, c'est mon frère. Ezaka mpo nalobaki mwa vérité moko boye, bato bapandi sango pompo afingi Ferre. Ngai nakofinga motu te. Na éducation nazwa, bien éduqué, bien instruit. Nakoli na famille oyo papa na nga atangi mingi, mama na nga atangi mingi. Nakoli na famille oyo ya soki banani te, hein? Ah ouais, naza na éducation na te ya kofinga motu. Nakoki kocritiquer, mais koinjurier, non, je ne peux pas, je ne peux pas. Voilà président, tokende biso vraiment na suka, tocourir derrière le temps. Toi na trois albums, non, quatre, hein, s'il faut loba quatre, quatre albums ya na marché. Il a Formule 7 ya Fally Ipupa, comme il y a Maestro Fabregas, légende ya Koffi Olomide, puis Balle de match volume 1 na volume 2 ya JB mpe na Papa Chéri. Nayebi te, oza mpe motu tambolaka, okota baréseaux sociaux. Selon yo, ndenge omona évolution ya badisque wana na marché, nde nango aza à la tête, nango azomene? Lokuta mabe. Jusqu'à présent nayoki kaka mibale. Nayoki ya Fally Ipupa, nayoki ya grand frère JB Mpiana. Mais oyo ya leki na nga Fabregas ebimi déjà, mais nanu na nanu nayoki yango te. Lokuta mabe, nazoloba Nzambe aoyokanga, nayoki yango te. Légende ya Kofi, on dirait nayoka nzembo moko en passant, nayoka nzembo moko. Nanu mpenza nazwi temps ya kolanda yango mpenza te. Mais tandis que ya grand na nga JB na ya Fally, en tout cas nazolanda yango tout le temps. Oleka par-ci par-là ya mondele? Eza question kuta par-ci par-là te. Kaka na nsima ya chambre na ngai ya flat nazali wana, eh? Na nsima place nalala, natiaka motu, eza na terrasse moko, eza na babetaka banzembo. Mais oyo nayokaka DJ wana atiaka, nayebi te so aza bon. Oyo nayokaka mingi, nayebi te. Eza mpe mabe te, eza choix na ye. Mais surtout banzembo kitoko, surtout ah, Fally azoboma nga na elengi. Mwana oyo Fally lekela, ah bibi bibi, ozwi suna oyo bayembi na tantine na biso ya camerounaise, nalingaki mpe mingi, Charlotte. Donc danger, eza kitoko, eza kitoko trop. Alors neti na bafrère oyo mosusu bazoprépare babimisa disque, okoki opesa bango conseil? Parce que aujourd'hui bamosusu baocritique musique ya Congo te, eza ya kolala. Bino teke bamikolo mpe na mambo ya musique ya Congo, conseil nokopesa même na bajeune frère na yo to bamisusu? Bao bazoloba eza ya kolala, bana mosango te. Kaka koloba na monoko, bazosala effort te. Soki baza bamusicien, bana mosango, kola mosango ezali na bathème oyo bozosala et puis bamélodie oyo, babiloko ya comme si déjà entendu, yango nde ebayisaka bato. Monotonie, bazokaka eloko moko moko. Donc bozo koaméliorer te. Donc c'est comme si vous tournez à rond. Ozo comprendre? Conseil na ngai ezali ke Bacréer, bayoka bien, bakoki mpe kosoutirer quelque chose na bamusique ya baancien succès. Ozo comprendre? Nzembo moko boye ya ntango wana mpenza, bawendo bakale Jeff, oyibi mwa mélodie, okotisi mpe na mayele na yo. Bafaçon ezali ebele. Koyembaka thème moko, bagenre moko nde ezolembisa mpe yango wana. Mais musique na biso elali te, musique na biso eza na top. Président, olobi eloko moko wana ya monotonie, toshite wana. Aujourd'hui, frère no Fally mpo olingaka mingi, la plupart ya bacollègue ni baartiste ya musicien bazokange tant que motu moko osala tricherie na musique, c'est-à-dire aobeta kaka monotonie na bamusique tout. N'importe quoi. Seke bayebi makambo ya musique te. N'importe quoi. Soki ezalaki bongo, nde asala succès te. Fallait azozwa temps ya kotravailler. Le temps les gens disent n'importe quoi sur lui, ye azotravailler, hein. C'est un bosseur, il bosse na capacité na ye, ezokende bien. Monotonie eza te. Soki bibi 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 azinisinga mai ya miselengi bibi, oh là là, non. Est-ce que oyoki yango lokola nzembo ni mpo olobaka monotonie ekeseni? Eza monotonie te. Voilà, merci beaucoup, président. Tokomi na biso na suka. Bato batalo boko retenir baprogramme ya barépétition eza ndenge nini? Répétition, comme d'habitude, tosala répétition na biso na Limete, na première rue d'Ilandos, epai ya honorable Timothée Chimanga. Donc soki okomi kaka na Petit Boulevard, na première rue d'Ilandos, première parcelle, deuxième, eza salle de fête. Na kati wana biso tosala barépétition na biso wana mardi, jeudi. Et puis toza na séance moko tosalaka epai ya vieux na biso Stella, ancien soliste ya Viva, na Matete, na quartier Anunga. Nde kote tosalaka babiloko na biso ya coulisse, nde tozosala studio boye, tozosala kuna mpo tozotravaille en même temps na banzembo ya album ya sika. Mpo live acoustique, tobeta banzembo tobetaka na nouvelle écriture, par exemple Jansi mama, eh, tu m'as trompé, Jansi, tu m'as trahi, Jansi, elembo. Mais eza lisusu Jansi te, ekomi mutu mosusu. Jansi ezalaki mama mwasi, sikoyo totie Soni Richi mobali, ekomi Soni papa, eh, tu m'as trompé, Richi, tu m'as trahi, Soni, elembo na motema. Yango oyo ezobima na nkombo ya Soni Richi, grand prêtre, mobali ya mondele, azalaka na Suisse. Ye nde moto nayembeli sikoyo, Soni Richi Fukushima, koko ya Japon, ya oyo mangro koto, grand prêtre. Nayebi so pe nazoya mpe kini kala te. Soni, ngai nayembela bato apa apamba te. Ngai bato tu oyo ngai nabimisa baza valable lelo. Bato tu bazwazwa bango, me ngai nabimisa bango. Ozwi lokola PDG Tario Mulongo, moto ya liboso ayemba ya bwaka ye, c'est moi. Ozwi lokola vieux na nga Georges Koshi, coup de gaz, le bourgeois de Montfleury, ngamu na banda nakotangela ebele oyo ngai nasala, babima lelo mpe bato nyonso bama kobwaka bango, baza ebele. Ozo comprendre? Donc nde nazosala sikoyo Soni Richi. Kala te oyoka mpe Soni Richi, koko ya Japon, Fukushima. Comprendre? Ye nde moto azoyembela. Et je profite de l'occasion mpona saluer baya ngai lokola vieux na ngai Jano Binano, le présidium, mwana mama Kuya. E nabosani te Lambert de Paris, moto moko bien oyo atikaka bana Viva te, toza na ye toujours. Et je salue encore en passage Giclo Njili, motema ya Hélène Malila, toujours na Paris. E nabosani te Chabalokwa, mon ami kade ya Balokwa Kanza, nde camarade na nga Chabalokwa na Paris toujours. Je salue Guy Basket, je salue Gauthier Wasenga na Londres, je salue Chimba Mabila na Londres et mon vieux Vavason, toujours à Londres. Nabosani te nani lisusu, ya JR Ikoli na Paris et petite sœur propre HK Kabasele, les silences d'or. Nabosani te Apo Lutumba awa na kati awa ya Intermatonge. Nabosani mpe te awa na flat na biso mosusu ozali awa, Héritier Mvuki, Héritier Mvuki, mobali ya tembe, na kati ya la crèche. Nga chaque week-end nazalaka awa, vendredi, samedi, en tout cas place na ngai ya distraction ya bien. So toza na concert te, kaka la crèche. Merci. Voilà, merci beaucoup président, merci na bato tout bazwi te ya kotala biso, merci na chef Fenek mokonzi nde asalika Alex nganda popo miyake tokota na bapalin. Grand merci ya mama fi mama masolo ya papa Audace Milandu, Patrick Triphasé courant ya Chine, Olivier Nzingiti le pauvre de la ville, l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Londres azotala biso, Nancy Dumba la reine de plus 33, mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne, Nathalie Ramazani mwasi Nzambe, Badjo Bazia na kati ya Lubumbashi, Jojo Chena Wada Station Express, Issa Mayala Chameau, mbote no place ozali. Vous êtes tellement nombreux, Alex Ngando la trop. On se retrouve à la prochaine. Bye. Tokoma na benga nani? Jubele, c'est un garçon suisse, Mary Sindani, Sindani Lasconi, Mobutu, oh, oyebisa, na na golfe na aux États-Unis, oyebisa, Manix Mambina, Kristo Peya, oyebisa, oyebisa, Onete, Elekure, oh, oyebisa, Milandu, Milandu, Odase, oyebisa, oyebisa, Oyo yebi nga mobimba na bomano.